Oyebi déjà na ba 2004 na joie na Papa Sans Souci. Nayebisa yo, oyeba émission moko boyambanga kala ntongo nabetela yo masolo Papa Sans Souci. Même pas, naluki kuta ata rivalité moko te. Kombo na nga vraiment Dada Ekwaki. Hein, question ya songi songi, qui est derrière toi? Moto aza nsima na ngai mpe liboso na ngai ya liboso eza Kozala na basi bakozala ebele, mais une femme, comme on appelle une femme, azalaka moko. Merveille, yo oza na kisi? Nayebi kombo oyo mikolo babenganga nde maître du temple, mais naza mpenza na kisi, nayebi te soki bajo mosusu balobaka La Merveille aza pédé. Oui, bato balobaka ke La Merveille aka pédé. Bonjour, bonsoir fidèle internaute, bino bato bomesana kolanda Info 16, Info 16 nzonzingi mpe lelo toza na plaisir ya koyambela bino moko oyo ba jour oyo aosala base mpe top na ye na Info 16 nzonzingi, à la personne de La Merveille. Donc La Merveille oyo azali chef coordonnateur ya groupe cinématographique Arsenal des artistes. Bonjour La Merveille. Bonjour Info 16, 16 mm garçon sérieux. La Merveille, ba teinture ozobimisa, ozali libanda Kinshasa ou bien toza noka na Kinshasa wa? Ezaka po babomba nga bien. Ya babomba nga bien yango. Ba babombaka yo bien La Merveille. Lelo bato ebele babengi ngai botosala film ya kitoko. Film yango kombo nango nini? Infidélité quoi. Donc tosala film titre nango ezalaki Infidélité. Donc ndenge yo ozalaka infidèle et inspiré yo mpe ke film na yo ezala na titre ya Infidélité. Donc mibala pembe baka ba sérieux te. Mpo nga na fidèle, na mpe vrai fidèle. Fidèle na nani? Fidèle na mosala na nga. Te, tolobela mamba bolingo, oza fidèle na nani? Na femme na nga. Femme no nani? Yo mpe femme no nani? Bato bacomprendre que La Merveille azobanga kotanga kombo, donc c'est que infidélité wana, infidélité wana ezozwa kaka ye moko. Napesi monshumbo te. Voilà monsieur, donc tolongoli eloko ya infidélité, akozala mpe fidèle. La Merveille, film wana plutôt ezalaki kitoko, bato babengi nga par-ci par-là. Nga nazopose yo baquestion oyo bainternaute balandaki bino bayebisaki ngai so nakutani na bino napose bino. Cameraman, soki osunga biso balance nano bamona nano basi kitoko, mibali kitoko oyo basali film Infidélité. Donc bozosentir groupe oyo eza na basi ya bien, mibali ya bien. Vraiment soki koto ozali otulaka koto bazali, hein, baza vraiment ebele. Tolobi te ke oya na bambrima, hein, baza mpona mosala, mpona makambo oyo ozobule wana te, baza ebele. La Merveille, mouvement oyo ezosala bafilme ya bien boye esi esali combien d'années? Arsenal des artistes, je crois ezokende 4 ans avant tout, parce que tant nazalaki nano na déplacement, nazalaki nano libanda ya mboka avant nayo kosala Arsenal. Donc Arsenal déjà esalama na Kenya, donc vision mpenza esalama nde na Kenya, na mboka ave na biso Général Defao. Après ntango nakomaka Arsenal ebanda oyelanga ti ntango na yo oya Arsenal mpe esali ke bato ebele bavoyage, eza kaka bato nde baobimaka bimaka kaka. Et maintenant là Arsenal eye bachef na biso bazali basmith babenga ye superviseur ya masolo aye, et puis tozwi mpe ba Rose Kanku, tozwi ba Remi lelo aza chef, mpe tozwi Renate, parce que Renate bomonaki ye te na film oyo, Renate azalaki te, mais cette fois-ci, ah, bomona Renate. Mais toyei kosala constat moko na film na yo, recrutement eza kitoko. Ndenge toloba mibali ya kitoko bali, basi ya kitoko bali, bato ntango ozorecrutaka wana, orecrutaka bato baza bacélibataire ou bien bamarie mpe bazali? Ah, wana comme ba vie privée na bango. Moto déjà so oza artiste, yebaki oza lisusu na vie privée te, ndenge oza artiste. Bato neti tokala te, tobalisa mpe kala te, mpe bamosusu mpe baobala, donc ya nango bon. Mais félicitations, hein, félicitations déjà pour le recrutement. Totali bena mosala kitoko. La Merveille, na kati ya film wana, yo ojoué mwana Ya mama Shako, mwana ya mama Shako, papa na bino Sans Souci akufa. Mpo ani bopréféraki kaka papa oyo asi akufa na ye? Bobande kozongisaka famille na ye mawa na motema to ezalaki ndenge? Oyebi déjà na ba 2004 na joie na papa Sans Souci. Nayebisa yo, oyeba émission mwa boyambanga kala ntongo, nabetela yo masolo. Papa Sans Souci eza déjà babénédiction, bavieux Dudu babénédiction, bapapa Kidia babénédiction, parce que ezalaki meilleur featuring de l'année. Omoni mama jouaka na ye, mais ntango atali, alobi ke meilleur featuring de l'année yango tosalaki wana. Parce bato babule kaka tosali featuring, or ke nde tokosi bango. Siko baozela siko featuring mosusu. Non, c'est ça. Donc nde tooloba boye, fidèle internaute, Infidélité, so olingi otala film wana, beta kaka Info 16 Nzonzing, donc Info avec S, Nzonzing. Tokomi na cinquième épisode, si je ne me trompe pas, sixième épisode mpe fin ekokota lelo na butu. Na film wana ozoteya bato nini? Na teika ebele. Je crois bato na tei wana baza conscient et puis consciente. Bato baolanda film, je crois ezalaki de histoire na kati, c'est-à-dire film oyo nando vivre na ye, komona Dada, mwasi ya kitoko makasi quoi. Donc Dada ekwaki mwasi ya kitoko makasi koleka Nzambala Yesu, c'est-à-dire joyaki mwasi nanga. Papa na azalaki Richard, mais nzoka andaki kosala ke lokwa biso toyaki vraiment na bamoyen te. Mbongo oyo andaki kopesa biso, c'est-à-dire andaki kotepa papa na ye, or ke ngai nayaki sikoyo subula aveugle, nzoka abimaka nde na père na ye. Donc ezalaki déjà inceste na kati wana. Donc ngai mpe naolia masumu kaka. Voilà, masumu kaka na kati wana. Cameraman, aide biso nanu tomona Dada, fille oyo ajoue mwasi ya La Merveille. Mais bato ebele, tala La Merveille, nazwi baquestion yango, bomeka kosupporte ngai mpo eza ya ngai te. Balobi Dada, Dada moko déjà ajouaka na nkombo ya Dada. Sikoyo Dada oyo ya bino, nkombo na ye ya ndako to bocréer kaka mpona esalaka base na net? Nabi boye, vraiment dircab na biso. Nga alingi question oyo. Nga alingi nano, nga nalingi question oyo, nga nalingi ya répondre. Limbisanga, chef. Dada, vraiment bonjour na mama. Bonjour. Olobaka boye. Dada, question eza boye: bainternaute bakomeli biso, balobi bango bayebi déjà Dada moko ajouaka, hein? Mais koma yo koluka no kombo mosusu te, ata Mamisa, ata nani, mais yo mpo préféré ka kombo ya Dada? Eza kombo no ya ndako to otieka mpo rivalité ezala entre yo na mama wana? Même pas, naluki kuta ata rivalité moko te. Nkombo na nga vraiment Dada Ekwaki. Ah, eza vraiment nkombo na nga, oui. Ndeko, yo moto obengaki biso mpo okomela ye biso, ozwi réponse na yo. Donc adiembeli nsima motu te, eza nkombo na ye. Mpo na banda vraiment kotambola na motu moko moko, La Merveille, charge ya mouvement oyo, bato ebele baokoka yango te. Lobi nazali na président Caleb, awuti mikili ka ndenge akendaka, ayebisi ngai: "A 16 mosala oyo ngai na bandi yango kala, me nazo comprendre te baleki bazowela nini ti bazolongwaka longwaka." Est ce que La Merveille, quelque part ozosentir te ke oza trop pressé? Oyebi, epakolami wana azwi mpa mama Shako, epakolami na wana, totangelo epakolami wana, aloba yango déjà na age ya mokie. Moto adéfendre ngai ye na longo wana na yo ya epai ya mare na biso Marie Hélène. Tosala, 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 alobaka yango mpe un jour ye na yo oya Les Étoiles de Bobo, nde place na ye kofandisa esu makambo. Omoni garçon apembe, eh? Eh, aoya siko afandisa makambo na Les Étoiles de Bobo. Ntango alongwe, apindoli, tala bato ebele, oye bato ebele. Mais onga sikoyo so émission na ongo omona ke bange bazala ebele. Te, ngai naboyi bato bazala ebele mpo na cameraman na biso aosouffrir, azwaka oyo, azwa oyo. Vraiment ngai nasengaki bato tozala mokie. Moto aza na mposa mona bato ebele, okoti na film, okoti na film, okota bato nyonso baza wana. La Merveille, charge oyo okoka yango? Makasi. Oyebi pourquoi na okoka yango? Parce que naza na bacombattant na bacombattante, c'est-à-dire bato barivaka te télévision, mais barivaka beaucoup plus bavie na bango. Baarrivaka beaucoup plus basala mosala na bango, bazwa bango na bafilme international. Donc c'est ça. Donc nga kutu makambo ya charge, nga nayebi ka nde nafandi boye, so nazwi telefone na nga, nabengi chef na nga Smith. Boni chef, prise tobunda kaka. C'est bon, c'est bon. So nabengi Renate, c'est bon. So nabengi Rose, c'est bon. So nabengi Rémi. Donc bango nde bazala na makambo. Nga nayaka kaka, tosali histoire ensemble, todiscuter sur yango, et puis c'est tout. Totie mpe kindoki. Qui est derrière toi, hein? Qui est Question ya derrière songi songi. Qui est derrière toi? Moto aza nsima na ngai mpe liboso na ngai, ya liboso eza Nzambe, e na nsima na ngai mpe Nzambe, mais maître du temple. Maître du temple, tozonga place wana. Papa, bonjour. Bonjour. Mibali ya noir boye ya kitoko bakoma rare. Ah, toza ebele. Papa, yo outaki Poto na film, Na Poto yango ozalaki refoulé to oyaki mpena na voie normale? Non, na Poto nayaki na voie normale, nayaki kota famille. Mpo biso toyebeli bana Poto ta bayaka bachangeaka bateni trop, bilamba ebele, mais yo tomoni neti mambo wana okipaka no na forme te, hein? Magola ti awa. Non, bilamba ezalaki, bilamba ezalaki nango, mais ndenge ya role nde nayaki kokutela na ndako na biso, nakolataka te mpona sepelisa etaki ndeko na ngai mwasi na baproblème. Bon, papa, ntango ozwaki role wana, oye kokuta papa na bino azosala mama na désordre na Kinshasa, role wana esepelisaki yo to obetaki yango kaka mpo eza bapesaki yo? Non, artiste ndenge aza na boya eloko te, eloko tu fo nabeta yango, nasepelisa bao baotala biso. Ojoué sikoyo na kombo nini? Kombo oyo ojouaki nango ya scène? Non, kombo na nga Rémi, na joue mpe na Rémi. Eza mpe kombo ya ndako? Oui, kombo na nga ndako. Merci Rémi. Nanu tosilisi na yo te. Ah, cameraman, ngai naza na posa papa wana. Papa wana, bato ebele babengi ngai banda na Poto, na Kinshasa, bazwi. Bon, mbote. Mbote. Ndeko na nga, bato bayebisi ngai koma yo okobanda kolelaka mwasi ndenge wana. Nazoyebi biso, balobi basi baza ebele na Kinshasa, yo ozolela mwasi ndenge wana au moment où ozo reconnaître que faute ezalaki ya yo mpo mwasi no abanda obima libanda. 16, vous savez, eza normal, hein? Ntango obali mwasi, je parle du mari, de, mpona bamarie, ntango obali mwasi no, tie mwasi no na ndako, cela veut dire na vie na yo okonte kosala kotrace chemin ya vie mobimba kaka na ye. Siko atrahir yo, quelque soit mabe ezali ya nga, mais atrahir nga, c'était vraiment douloureuse. Zela, ojoue nanu na kombo nini na kati ya film? Ouais, Smith, naza Smith. Smith wana kombo ya ndako to kombo ya scène? Kombo na nga ndako eza Yannick Fele, Yannick Fele. Smith, c'est un nom qui a commencé depuis l'école. Eh, moi professeur na nga ya anglais, eh, te mon ndo loba mo anglais mingi nda surnommant nga kombo ya Smith. Donc yango pe tikalaka ati lelo. Soki oyebisa maso abengaki nga ke koma yaya na koba nolela momi ndenge wana au moment où na Kinshasa bamomi baza ebele, okorépondre ye nini? Réponse ya ye nanu. Soki na répondre ye, na répondre ye que kozala na basi bakozala ebele, mais une femme, comme on appelle une femme, azalaka moko. Femme azalaka moko, bafille bazalaka, mais femme azalaka moko. Na rôle wana ozoconseille bato nini? Na rôle oyo osalaki wana, okopesa bato, bato baza na misala ndenge wana, trop pris, donc moto ya bafaire, yo ozali docteur, mais ngai nayebi bainformaticien mosusu balalaka te, donc okoconseille bato nini? S'il faut kopesa conseil, eza que tokoki jamais kopénaliser basentiment ya moninga, ya conjoint ou conjointe na yo par rapport ya mosala osala. Donc libala ezalaka partenariat. Donc ntango yo oza na besoin ya eloko moko boye oyo yo oza incomplet, oyo aza wana acomplete yo, on se complète. Elingi koloba te ke parce que na rôle wana nazalaki nga te te, naosala te, parce que naosala te, naosala te, yango efuta nga. Eloko wana eh, fidèle internaute, nakanisa bozwi biso na nzela, so bozwi biso na katikati boye, boyebaki ye nayambi Arsenal des artistes oyo eza dirigé par La Merveille. Na groupe oyo ozosentir naosolola na bato, hein, mwa bato mwa mayele ezali. Tokenda na bagroupe mosusu, nafingi te, mais bolandaka biso, omona na banda tobandi na président zoba, bon, bolimbisa mpona koloba zoba, mais mwa mayele eza mokie ti toke na moto asuka, mais awa nazomona mayele ezobima mwa malamu. Mama na biso oyo ya kitoko boye, bonjour. Bonjour papa. Yo mpe na film ozalaki? Non, non, nazalaki te. Oyo nazalaki te. Oh là là, ozalaki te mpo wani? Mosala epermetaki nga te ke nazala. Oyo ya film eza mosala te, oyo okendaki yango nde mosala? Non, non, nalinga mosala nanga makasi. D'ailleurs je travaille. Mosala nanga oyo, oyo nasala, oyo artiste oyo nalinga yango makasi. Makasi parce que je travaille déjà. Mais nakoki mpe nde nasala nanga, natiki na nga na kosala sous théâtre te parce que nasala. Mais tala. So, na na songisongi ya malembe wana folo bango na litoi, oza marié? Bino bato bomesana kobenga, bobenga te mpona kopesa na nga numéro te. Mais mwasi kitoko, opesi kombo te, et puis na film oyo tozobanda oyo opesa biso na kombo, après yebisa biso na film oyo tobanda sika ojouer rôle nini, mpo oyo totala sikoyo ojouer te quand même. Kombo na nga Renate Ndaya. Kombo na nga vrai nom na nga yango wana Renate Ndaya. Mais na film oyo ezobanda ya minene, bazelaka bamona ya minene. Bozela, bozwa mpe ya minene na bino. Mesa ezotungisa nga, mais naza obligé. Bandeko, mama oyo asali mobulu na kati ya théâtre ebele, kobima na papa bato te, toyoka ye nano. Aron sunga ngai vraiment. Mama, bonjour. Bonjour. Naobanga yo a jo moko ayebisi nga, alobi momia ndenge wana aza danger public na mboka, koma akobanda koencourage. Donc abimi mpena na papa ya camarade na ye, et puis aomona yango esali eloko te na nature. No, oza ndenge wana? Non, eza rôle, nakozala bongo te. Eza rôle ka na incarnaki, donc nakozala bongo jamais. Bato osambelaka, osambelaka mpenza? Oui, asambelaka, nasambelaka na liloba na Nzambe. Mama na ya liloba, ozala na comportement ndenge wana, obimi na premièrement na mobali ya soki papa ya camarade na yo, et puis ensuite ozoloba na mobali na yo ki ezali mpona koluka mbongo ya ndako. Vraiment, inspiration ya ndenge wana na baide ndenge wana eutaki wapi? Non, eza rôle. Ntango bapesi yo rôle, faut oyeba koincarne yango ti nga bapesi nga sujet, babikolisa yango, yango nasala ye bongo. Vie mpe lelo toovivre eza bongo, bafille ebele baovivre bongo, aobima na papa moko kaka mpona mbongo. Surtout tolinga bajeune garçon basalaka te. So olinga ye jeune garçon asalaka, na ngai naka ebima na papa wana te. Sikoyo lokola jeune garçon anda osala te, nazalaki obligé ya obima na papa bongo mpo papa wana aza na mbongo. Avant le mariage, et puis ozo koinsiste babala yo kaka? Oui, nasengai mobali nanga pardon mpo nalingaka nde mobali yango. Papa wana ezalaki kaka nakenda oluka mbongo. Oui, il faut abala kaka ngai, bo obala nani? Esika bato bazali babeti maboko, esalaka bien, hein? Vraiment esalaka bien. Nazongi avant nazwa La Merveille chief na biso na ye epa mama na biso awa. Mama, bonjour. Bonjour papa. Bon, kombo nano mpo yo baquestion eza mpena mwa mingi. Kombo eza nani, et puis ojouaki rôle nini? Et je me présente, kombo nanga Jojo Mazo Bafola, et na jouaki mwasi ya Jus d'orange. Mama, bongo yo mama ndako na yo mpena kaka kokende koyebisaka baninga, vraiment ezalaka bongo? Eh, papa, wana azalaki su camarade nanga te, akomaki ndeko. Nazali na moto opartage na ye te, to mie nabetela ye ata mpona se défouler. Obeteli ye, na suka mpe asali oyo yo otindaki ye, apo balukeli ye lisusu. Mais mama, yo moto otindaki ye si? Natindaki ye basolola, mais ye Nga mpe nando protéger, premièrement na protéger na mobali na nga, mpo na ata na babandaki kosuspecte mobali na nga azotriche, mais nazali na bolingo na ye. Nabetelaki, eyaki, alobi mabe mpo nayebisaki ekoyaka te, mobali na nga alingi te mpo ke elobele mabe. Sikoyo wana tolongwe na scène, tozongi sikoyo na vie normale. Soki okuti mobali na yo na telefone azosolola na mwasi mosusu na butu, réaction na yo ezalaka oyo osalaki na scène ou bien wana baréaction mosusu? Bon, nga premièrement, donc na voie normale nanu ko na tolonga ba théâtre, naza pena mwasi ya motema monene. Donc nazala pena ya motema wana. Bon, soki okuti mobali azosala na telefone na mosusu, obimisi mobulu bongo. Soko ata opandi telefone, ata obimisi mobulu, soki aba boye te, boye te, il faut ke kaka ozala dans le calme kaka. Mais nga nakanisaki ntango sango eyokani ke mobali na yo abimi na mwasi ya, soki abimi na mwasi ya camarade na ye, nga nakanisaki yo okose venger, yo mpe ozwa lisusu nde na kini tomesana mosinjo, obeta mosinjo, yo vainoka ndenge wana mobali no vraiment. Papa, wana eza buzoba. Mwana mwasi wana, yo ondimi obima na mobali ya camarade na yo, osali yango bien. Se ngai naboma libala na nga mpo na yo? Yo osali buzoba, buzoba na yo moko. Ngai nakozala toujours na garde libala na nga. Baconseil wana ntango bokopesa biso bo, yo oza déjà marié ti ozopesa bamarie conseil? Eh papa, naseki na kaka mpona na kanda te, baoyeba kaka. Pa omoni, balobaka télévision eza radio te. Biso question na biso, ozopesa bamarie conseil, yo moko oza marié? Eh, nazalaki, mais pour le moment naza te, na divorcé. Réponse bozwi yango, bana poto, aza divorcé a clair. Omoni na masolo na yo obengi ka 16 mm, hein? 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 Tozongi kote oyo na président na biso. Ah, président, président, nga naomona charge ya bamomi oyo. Ah, bamomi oyo bavandi pembeni na biso ya kitoko, bana poto, ngamu napekisi basi ya kitoko mosusu baya mpo botungisaka nga trop na telefone. 16 nakozwa nimero ya pechi wana te, 16 nakozwa nimero ya pechi wana te. Bolimbisa ngai, président na bango azali, bolukela nga makambo te. Banimero na bango ezalaka epa président na bango. La Merveille, charge ya komema ba bana basi oyo na bana mibali oyo, La Merveille, nga conseil mpena en tant que frère, ndeko, est ce que okobulema mosusu te vraiment? Vie na ngai yango nasala, topartage kaka, eza nango ensemble, topartage baidée, c'est ça. La Merveille, question nalingaka kotuna yango, bato ebele balingaka korépondre yango te, ezalaka mpe bato bamona yango soki nde nini. La Merveille, est ce que oyebi ke na monde ya art kisi ezokoexiste? Makasi. Kisi makasi. La Merveille, yo oza na kisi? Nayebi komo oyo mikolo babenganga nde maître du temple, mais naza mpenza na kisi, nayebi te soki kisi wana pesa nano kisi nasimbisaki yo wana, na kisi moko mpo lobi nasala ye mpe fièvre. Te, wana médicament. Ah ah, oyo médicament, biso toloba fétiche, hein? Oyo médicament, biso tolobela fétiche. Est ce que osi otoucha na bagris-gris? Bon, ah, oyebi kisi oyo toloba, kisi oyo nayebi so kisi oyo eza problème. Mama moko babengi ngai, ayebisi nga: "La Merveille, na otala okaka boye, sekwaka na kisi ebele." Nayebisi naa nango naobela mpe kunde naza wa, mais kisi ya pasi 16 eza. Omoni, so olingi osimba kisi, tano mosala oyo osala, foke esimba kisi, ocomprendre? Soki omoni epesi bambuma nango ya malamu, continue kaka na lire wana. Oso epesi mbuma te? Oyebi ke oyebi émission moko boye tosalaki na yo, otunaka makambo oyo. Est ce que oyebi ke bazongiseli ngango na film? Oyebi na ngai bato mosusu déjà basaleli, oyebi ke bato basalelanga baémission, oyebi ke te, La Merveille alekisi papa na bango mpona film e réussir. Siko kaka papa wana, nga mpe nakende kolelela ye te. Baloba moto oyo te, bato oyo baloba moto soki abomi motu mpenza mpona succès alelaka makasi te, alelaka makasi. Mpo tomona yo na matanga na oleli makasi, nga mpe mona komi na badoute: ah, La Merveille eza ye te alekisi père na bango? Donc mwa doute wana ekotaki. Te, père akufaka na susi ya makambo na ye, mais nayeba eloko moko boye, tonga totourne bien avant le jour akufa. Yo oyebi caméra ekala. Oyebi yango non? Elingi olakisaka asepelaka te. Donc il fallait nasilisa na kokunda ye comme ça nasala mosala. Eya facile te ya kokotisa film. Mais kolia boye yo te moto oliaki ye? Nga nalia père te. Ah, so otali ngai otali père. Toyaki lokola ba mapasa à part femme na ye mama biso. Succès nde tolobela. Wana succès wana déjà ye aloba yango kala. Aba yo déjà makambo wana nga déjà na pambola oyo déjà. C'est-à-dire film oyo so bato bamona bafui nango ndenge ezopesa eza déjà parce que ye alobaki. Donc père nanga alobaki, paix à son âme, akokisi déjà 2 mois. Donc eza kaka ke ba prière na ye nde ezosala ke film ekende bongo. Ya Willy Sionga na informé yo, ya Willy Sionga abengai ngai, alela yo fort. Ya Willy Sionga na Paris, mbote yango wana Zoé Nkiambi mon ami. Ya Willy Sionga aya loba alelanga fort. Ya Willy Sionga. Donc balaro wana bato il faut baliaka kaka ba millimètre, donc nga na olia te. Et puis na générique na na nini tomoni kombo na yo vraiment ta yo mo. Benga numéro na ngezala wana to solola eza nango ya nango mama mike quoi. Ayoki. La merveille na kati ya film no o invitaki banani bato bayaki ko ko intervenir na film na yo ba invité. Bon na kati ya film so na tangi invité kozala papa Bossé. Ndeko na nga moko tozalaka ne mpe trop jus d'orange oyo atourne mobali ya Jojo. Na invitaki encore so nani wana kuta eza invitation te, wana eza déjà parlé na ye G-Love et wana oyo kuta yaka ndako na ye et featuring kaka nde bato bakokoba oh bengisa ye mama te et est-ce que parler ya mama donc aza na ba tante oyo jouer. Bon la merveille wana soko okoki oyebisa yango ba internaute boye to oyebisi nga ata na litoyi eloko ya sika oyo ozo préparer est-ce que oko révéler biso nano secret wana te, kombo na yango, titre na yango ezala nde nini? Oyebi, ah, oyebi quelque chose se prépare. Comme on donc quelque chose se prépare. Toboyo bimisa titre. Voilà titre ya film quelque chose se prépare. Ah donc zela ah na confirmé nde bato balobi ke ozoboma bato donc ozoko se préparer oboma lisusu mutu mususu. Nazoboma kasi. Naoboma po bango batala. Cette fois-ci déjà bapanzanga déjà sango. Na poto sango no ekomi mabe. Te nayebisa ye bato ya poto boye. Eh, na, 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 na sepeli na bango. Oza jeune, oza bien, Ah. oliaka bato. Na, na, nazolia. Problème te parce que sono bandolo baboye to wangana kaka, ah, waka na kisi, waka na kisi bona ndimi. Mosusu abikenaka na eloko moko boye, bato bamona ngo na nzoto na nga, abike yango nini te travaillaka na nga. Or que ce n'est pas ça. Na ndenge ya ozala maître du temps. C'est secret mosusu na nini nayebisa yo. Bajo mosusu balobaka la merveille aza PD. Oui, bato balobaka ke la merveille aza PD. Oyebi nayebisi yo. Zela, olobi? Bati na bati na bango, nde bapesa bango sango. Yo seke yo omeka déjà? Non, non wana dadi. Yo omeka te, yo omeka te, ma moko bakoyoka sango seke yo oyebi sango nango. To nde tozalaka na ye. Zela na nazwa ye ba frère. Frère, zela. Yo omeka na ndenge ya ba PD ou comment? Wana eloko oloba na bana bameki pa papa. Donc bana et pas papa, réponse tozwi yango. Parce que c'est ça la maladie. C'est ça la maladie. Oui, biso oza garçon mo bo séduire bana, hein. Parce que wana penza normal so na ata na thème na ozwaka transport. Ba ya penza senti que mortadela banini. Te question moko pe nga alinga kotuna mingi pe bato lelo bazwa occasion ya koyoka yango. La merveille wana eza kaka po Fally Ipupa komone la merveille. So pe bato batali yo, hein, s'il vous plaît, na respect nyonso, meka nanu kotelema, hein, telema na respect, non, wana na respect po na ba internautes na biso. So batali taille eza vraiment Fally Ipupa, hein, vanda na yo. So batali nini, groupe na biso Arsenal des artistes, mais na yebite eza nini likambo wana na comprenaka te eza nini? Pe, na, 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 na loba susu, na pesi lipasa na nga kufa mbote kala. Docteur tobotami ya CD atikeli ngai. C'est-à-dire kombo na botama pe na Saint-Joseph. Tala hôpital siko ya Saint-Joseph. Parce que père na ngai te mutapesa koma mutapesa kombo wana ya docteur abotsanga pe ye pa kufa pe lisusu. Yo abotsa mère na ngai nde mutapesa kombo wana la merveille. Parce que tant les l'a quitté parce que n'a pas moi na lipanda donc moi na botama le 30 juin. Ngai. To pe na moi ko to ngo to ngande lipanda quoi. Donc nde bato bafetaka wana, bafetaka nga. Est ce que Fally Ipupa aza déjà ya nga ya kala? So nabeteli oyo histoire depuis Bandal, vieux na nga mpenza ya kala. Donc omoni nde mikolo babenge el professeur. Olandaka mamu na ye? Te, eza oyebi soki wana nkombo La Merveille, parce que ozwa sikoyo ba La Merveille ezalaka nano ndeni, c'est-à-dire otala makambo Fally osala na musique, ça montre vraiment que non, aza la merveille ya musique congolais. So, soki otali La Merveille oyo ape la merveille ya cinéma congolais, donc ça naosala mpenza baœuvre na cinéma congolais, c'est ça. Voilà. La Merveille, film oyo mpo oyo eza réussite, hein? Toloba yango clair, toyebi ke na eloko so esimbi, bolingi ka toloba le contraire. Non, film oyo esimbi, esimbi nango. Bato ya poto bapele ezokota ebele, donc bato ebele ebele ndenge wana. La Merveille, na kati ya mpo bowuti obimisa génération moko ya sika awa ya bajeune leader, si je ne me trompe pas, président na bino botiaki Herman Kasson, président na bino ya bajeune ligue, bo bajeune leader, hein, bajeune leader, bajeune leader oyo bouti obimisa sika, bosalaki vote, président na bino bovotaki Herman Kasongo. Mais au juste, organisation na bino wana ezopase ndenge nini? Napesi kas mbote, awati okomelanga mpe kutu kala te, basalaki nde association na bango. Yo oza te? Naoke esala neti nini? Bon, place makambo ebandi yango oyo. Herman amasa na yo, vice président na ye, masa oyo le nom ebungi, me na korappeler bino. Bon, ta basali initiative wana, yo seke oyoki yango mabe? Naokoma bende nini nana bamessage na telefone, naokoma bende nini edérange nga na nini? Donc yo na makambo ya lisanga ya baartiste okotaka na yo te? Te, nazalaka te. Ata bo ya papa Masumu? Oh, no, nazalaka te. Nga sikoyo lisanga na biso ya nga te, ya biso Arsenal des artistes. Mais lisanga wana, aire mo ezalaka moto akufi, batie bacotisation, likambo ekweli moninga, baye baassiste yo. Feli ata so tosali nyonso to, mais na groupe oyo nzomona bango bapatron bazalaka awa na groupe oyo. So tokufeli, toyebi nde nini ya kolela moto na biso te. Soki oyebisanga nake kota kaka na lisanga mpo bayaka na cotisation yango nde moto eza koaffaiblir mpe biso te. Mais balobi groupe na bino oyo ozolobelake, bato ya mbongo bazali, bato basimba mbongo bazali, mais groupe evoyageaka te, bwalaka na Kinshasa. Eza sikoyo banolakisa yo, omoni mwana mwasi oyo ye? Dada, dada. Dada akenda Chine. Amonela ne Chine, donc ye Europe te, ye ka Chine. Nayebisa yo, awuti su Dubai, toke malembe malembe, toke malembe malembe. Mwa mwasi oyo awuti Dubai, soki tembe moko tosala no émission, baoyelo bapasseport na bavisa na bango. Awuti bango kaka Dubai, kaka Dubai kaka. Eza mpe ka poto yango nde tomonaka ti. Napesi exemple, omoni tipo bobe awuti poto. Voilà. Awuta ye mpe Dubai, sindo omona nde alati wana Dubai. Tobanda oke malembe, omoni mama wana, omona wana Rose, ye mpe awuta Dubai. Siko omoni nga mo nde nafandi boye, siko nga nde nalingaka na nga ka bapeya. Yo Kenya, yo omonela Kenya. Na Sudaf, oyebi yango. Omonela Kenya. Yango mais général. Kenya esala yo mpena nini? Kenya obala kuna? Ah, tinaka na mwasi na ngai déjà te. Kenya erevelanga makambo ebele, donc c'est à dire na kati ya Kenya nde nazwaka mpenza bainspiration. Donc nga Kenya, Sudaf wana nde mboka na nga. Wana mpenza nde mboka na ngai. Omoni te, toa kuna docteur Smith, a docteur. Ndenge azwaki docteur aza na docteur. Bon, sikoyo, La Merveille, toyambaki yo mpe toyebisaki yo, mwa bajour oyo bavoyage ezozala trop, hein? Première dame na biso, mama Olive Lembe, mbote epai ozali, mama ya bana, auti okende na ba Barcelone na Coquette. Tozali na Coquette lelo, bauti bazongi ya de cela 5 jours passé. Ntango bango bazokendaka, motema ezosala kukuku te? Oyebi so motema esalanga kuku mpo so bakendaki na mama Olive. Bango baokende, bino mouvement, bino bomonelaka Dubai, Chine. Dubai, Chine, passeport oyo. Bango mpe bakende Dubai. Eh, bakenda mpe Dubai. Sikoyo, mwa makambo oyo olobi na nga oyo. Yango esali ke lelo peut-être nga na lelo na sponsor na ndenge ya poto. Ke lelo tosololi na ye, aosala makambo to ya poto mpona une semaine. Ozokende poto? Asu makambo ya poto déjà, tika makambo ya poto wana. Makambo ya poto sobi na nga makambo ya poto, ta mosusu nakoba noke non, après un mois nakozala na poto. Ya elo te. Ozokende poto? Te nalobi kaka. Mokolo mpe tokende omwa mpe yake tofandi ka nde tobeta biso ka 16 toke na biso mpona mwa un mois toke kaka mpe kotourner, c'est ça. Bandeko. Donc c'est que poto so okomi poto nde oza professionnel quoi. Mais ba professionnel babeta na poto. Ba pro babeta na poto. Wana na compte ya foot. Awa nde kalso. Eh, awa nde kalso. Eh. Tozongi sikoyo na bino na bino ba jeune. Nga azokende ka ba question ya bato. Nga na na question te. Ba internaute so babengi bakomi nga na opposer kaka. Voilà. Na bino na bino ba jeune. Est-ce que il y a pas moyen yo pe osala ta Arsenal de bosangisi na yo po malgré ezaka mouvement na yo mais osali pe mwa ba oyo bakotaki kuna te baye na ngambo na yo po osala pe Arsenal ya ba ya bosangisi. Omoni idée wana na nazela mokolo ve na ngai di Murphy apesa nga chance wana. Moko pe di Murphy abenga na kesa film na États-Unis nga pe ta na ya tosangani. Parce que yebisa so na bando benga bato. Neti neti mutu nini ako benga aleki Smith na jouer. Natanga. Nani? Nga natanga. So moni otangi loba penza. Tanga zala à l'aise. Tanga ko? Herman Kasson. La bese mbote. Tuna Herman Kasongo. Ayebi so kaka ke ya maître du temple mtoloba. Eh, la bese mbote ko place azana madame na ye. Bandeko naoseka naoseka makasi mpo mwa mobali oyo azala matata. Tokende malembe malembe na suka ya lisolo na biso. Nazongi nano epa ndeko na ngai, ndeko bana poto, bandeko no nyonso baolando na minute oyo. Mbote esalaka bien, mwa contact mpe esalaka bien. Ah, nasepeli, napesi bana poto nyonso tu mbote. Nabosani te Flori Mulumba esika azali, bambote. Nabosani te vie na ngai Koko Rubenga Rubenge esika azali. Bon, bana oyo basepeli, bana poto basepeli na mosala na ngai nde nasalaki ya bien. Oza mposa obenga ngai, numero na ngai eza 089 14 38 047. So obengi ozwa ngai moko mpena tosolola bien. Botia ya bureau te po bino mona bureau jo moko boye alandaka alandaka yo na nsima, donc ye kaka moto ayambaka phone. Te, makambo ya bureau ezalaka te, nga moko kaka so natie bureau ya miso mwa code moko eya ye kaka abendi na ndenge na ye, fo nga moko kaka. Merci beaucoup mama, mwa bambote hein? Mwa bambote et puis numéro soki ah, papa te numéro, numéro. Mbote nanga eza mingi mingi kaka pa mon pire pire vieux Flori Mulumba, babi ye nde makambo Flori Mulumba. Eh, na ota na ota na France na Vitry, famille Maimona, place famille nanga ezala kuna famille Maimona. Na pesi bana poto ebele, bisous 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 na lingi bino mingi hein. Bozela nga kaka kala mingi te, quelque chose se prépare. Yo okenda no Dubai te? Ah, sikoyo so nakei to nakenda te, publicité nga na nani, nzoto nzoto ya nga moko, vivi ya ngai. Artiste azala na vie privée te, donc ntango oza artiste, ntango ozozwaka vol na njili ba batelefone eleli yo oyokende te. Nakendaka, nakendaka me mpe te naokende lisusu. Toke epa papa na biso alelaki mwa mingi, docteur, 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 mwa bambote epa baoya yo et puis numéro ya contact esala bien. Ouais, na opesa mbote na mon grand-père Claude Mboyo en Allemagne. Bah, gros bisous. La famille Bofambo Mobimba, sans oublier Elodie Moseka. Et je salue maman Mifi Aurier, ma tante chérie, Julia Paola, bambote na bino esika bozali. Pona bandeko mosusu oyo natangi kombo no te, limbisanga pardon, taka eza likambo ya minutage. Osepeli na mosala na nga, je suis sur plus 243 89 74 12 965. 75, pardon. Hein, 75. Donc 089 74 12 975 ou pour na biso ba, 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 ba français na biso ya Congo 089 74 12 975. Oyebi ke nga apesi numero na nga te. Non, oza libre pesa. Oyo alingi azwa numero na nga pa président na nga po abengi kaka mbala moko azwa numero na nga ye apimelaka kanga motema te. Numero na nga. Sikoyo yo oboyi kopesa numero soki sikoyo masolo soki moto alingi abala akobala président. Nga na koloba bien te yango wana kobandela banzala napesa kasi numero na nga eza 081 11 42 953. Bayoki bayoki mpo eh, kobenga moko ezalaka bandeko bolimbisa nga boderange vraiment ngai te bobenga bakolo numero na banimero na bango olingi ose renseigner na moto kotuna 16 te moto na moto aa na makambo na ye toki epa mama na biso oyo ya, ya liloba ya prophète Konde afuna mona prophète mpo mapamboli ere mo utaka bakote kuna mama fandisa ba staff na yo et puis bambote esala bien. Mbote na nga napesi na Allemagne epai ya Fredy Madidi, napesi mbote na France epa copine na ngai Grace Kabasele, petit na nga moko aza na Lyon na France wana, Betty la force tranquille, na bana nyonso to baa na poto, ba famille na nga mobimba bazala na poto. Nga Rose, Rose kaka oyo batala ye na film, kombo na nga eza Rose. Numero na ngai ya téléphone, en tout cas nga mpenza napesaka numero te. Voilà. Donc bobenga na bino 16 bokozwa numero ya Rose, ye apesaka ne numero te. Toke ah, dada ah, dada eh, te dada te dada wa misiki nga bina fo nabenda mesa boye bandeko bolimbisa nga Aaron opermettre nga natelema na natambola na nga mokie e ngai ye do bozwa yango kaka normal ah, bozwa yango bomesana kotonga mpe botongi na ndenge normal dada mama mwa bambote et puis numéro ya contact. Bon, ba salutations na ngai na famille na nga ba na France, famille Kakese, famille Ekwaki ba na France. Et puis na ba fan na nga bazala na Angola, hein, Staff Ferregola, Randy Vemba, Lasconi Mbuza, ma copine privée Dorcas, hein, oyebi quoi, Dorcas Mwanza na Angola. Napelisi lisusu mbote na ngai na Autriche na vie na ngai mokubwa Shabani, hein, talaka yo mon seul vieux qui me reste, mon pire vieux mokubwa Shabani. Et puis napesi lisusu mbote na ngai na France na ma copine privée Shana terminus ya bolingo ye babengaki mingi mingi bébé à 12 ans, hein, po talaka ye Shana quoi, ma copine privée na Paris wana. Mon numéro 081 047 61 90. Makambo wana bato mosusu bayebisi biso totuna nano histoire wana kobima na papa biologique na yo esalemela yo to ezaka masolo oyokaka kaka? Ah, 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 wana kutu ko jamais kutu ekosalamela nga, etikala kosalemela nga na vie te. Ezalaki juste rôle bapesaki nga yango nazwaki na incarnaki, c'est tout. Merci beaucoup. Topusani lisusu awa mama moni contact ngai te gérer ba ba bato wana mbote na yo et puis contact esala. En tout cas napesi mbote na famille Mazo mobimba, napesi mbote na Yves Mubengai na France, bayebi grand frère pena mona pena Jojo ndenge azokola. Yves Mubengai ya yo yango wana, famille Bafola mobimba, Dido Bafola bayebi joueur ya pembe ya boga biso ba Swahili ya côté kuna to un problème te, to na ba belle fille donc ba jo ya kitoko pena côté kuna normal. Lila Mazo, Popina Mazo, Cynthia Mashingo na bosani te base veli babi wana pena base, base na Lunzadi pena na Bandal. Donc base mobimba ba gros bisous na Noëlla, Noëlla Palaba. De gros bisous na bosani te pona za maman, hein. Tozo jouer meilleur mot, toza baba mama. Na bosani te ba bébé na ngai, mouin, Graciel, baby ya yo ba gros bisous Emmanuel Mulolo, famille Mulolo mobimba. Ba gros bisous. Opesi numéro te? Numéro nde, ah, to pesa kaka. Soki olingi o conseiller biso. Peut-être oza na conseil ya kopesa, oza mpe na baremarque osala nde tozwaki, okobenga na 082 948 80 082 948 80 wana ozwa nga moko Jojo Mazo. Voilà, tozongela président po toshite ya Willy Sionga, ya Willy Sionga, tozozwa président po toshite, mais ba mouvement mosusu tokendaka, nazoyebisa bino mpo batiela bino ata whisky ya pambo oyo ata borozododo na mesa ezalaka pasi. Domona mna fo ba prière, mais koto toomela bon, bolimbisa nga mpo so olie mingi mpo omeli mingi etiaka motu mwa olobaka mwa trop, ah. Nga nalie mingi, nameli mpe mingi. Nazongi epa président. Président, tozosilisa na biso avant obwaka nga nanu nabwaka Jano Ngando na Lyon wana, masa na nga Jano Ngando. Voilà, nini oyo olingaki toloba me tolobeli yango te? Vraiment merci na sengi na merci na bafan tout oyo bayambaki Infidélité film na écart ya une semaine, 1 kilo déjà eza facile te. Bafilm ebele ekotaka na basite mosusu, awaki mpe a mota mosusu mpo mwa mpe 87 vie, eh. Alors deuxième épisode mpe déjà akokisaki mpe déjà makambo na ye ti lelo tozokende kaka na ngai na baboyi. Bato tolobaki mwa tolobaki te parce que toyaki kaka na cuisine interne oyo tobandaki kotravailler mpo na réussite ya film quoi. Alors déjà tosalaki yango, mosala na biso eke bien. Alors bato vraiment batala kaka Infidélité te, batala oyo topréparé, batala oyo nini eya liboso na bandeko oyo to toza awa, bayeba eloko nini, mayele nini oyo toomema bango quoi. Donc c'est un peu ça. E bapesanga confiance nde bamesana kopesanga, nde babengaka nga, ndenge balobaka na bango, bapesanga encore une fois, encore de plus confiance quoi. Na trahir bango jamais. Ya na fan moko abengaki nga bi président, tomoni mpenza batableau eza très qualité ya bien, bato to basepeli, mais tour olingo omema biso wapi? Nabaki na bango tour oyo eza monde mosusu, normalement bango na monde mosusu, comme ça batala réalisation et puis batala baacteur nde baza kose déchaîner. Donc c'est un peu ça quoi. Numéro na yo ya contact et puis ovandisa bastaff na yo, esala bien ava tokabwana. Ah, ya Willy Sionga, numéro na bandela soki opesa yo aka na France te, eza plus 243, yango mpe ka ya WhatsApp na nga, plus 243 89 89 29 379, plus 243 89 89 29 379. Donc wana so babengi nga, komeli nga même na WhatsApp. Donc towana besoin na bango basoutenir parce que towana besoin tosala mosala moko beya na baqualité, parce que towana 4 ou bafilm ebele après film oyo tokotourne, tokobanda bientôt. Ezaki eza makambo moko boye bato bakocomprendre te, deja na baniveau moko boye toomema yango, bato bakokamwa lisusu quoi. Mais mpona mabanga oyebi wana ezangaka te. Wana oyebi oyo oyebi bato na bato na poto monde toka baartiste boye, bato na bato baa na bafane na bango. Ngai nanga fan na siko bango tu nde baka na bafane na bango, siko bafane na bango babengaka bango nde bafane na nga sikoyo. Nga sikoyo natalama lokola match, comprendre? Donc natalama lokola match ya liboso nanu. Mes respects à toi quoi, Babi le roi de tous les boss, Noël Machuda Tawaba, équipe nationale, babi sponsor officiel ya La Merveille. Donc so moni Weston eza ye oyoka ngo nde elela te ya Weston, Noël Machuda Tawaba. Donc napesi ye mbote na agence na biso Jonathan Ayel. Donc c'est-à-dire moto azwi initiative ya kosala agence wenze na kati ya ndako, donc esalama te. C'est-à-dire so wana Afrique du Sud wana besoin osala commande, osala na yo, donc osalika commande, mama toyo otika yango vite fait. Jonathan Ayel, donc agence ya sir mpe ya sir. Bango baescrokaka bato biloko te, oyo biloko ebungi? Non, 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 nayebi so le roi des boss, donc le roi des boss Noël Machuda na agence na biso Jonathan Ayel. Na opesa mpe numéro mpona bato balingi balivraison na bapale, bazwa na bango numéro wana ezali plus 0033 622 61 88 74, 0033 622 61 88 74. So babengi, bazwi mama boss Noël Machuda. C'est-à-dire moto to aza besoin baya otikeli sac ya fufu, ya loso, mafuta, mbila, donc ye a sponsor nango officiel quoi. Sans oublier Micho Mabala, babi dans la référence de tous les prêtres, so moni omoni siko Noël Machuda. Sans oublier que John Ingate, babi patron, donc nayebi soki patron ya kosakana te. Mère Dorcas na Londres, la grande dame, babi mwasi ya pembe azanga lisumu. Ye kutu ye kaso abinga la merveille. Tika boye ko. Soki azanga lisumu. Azanga lisumu, mwasi ya pembe vraiment quoi. Obike mikolo bato boye, eh? Tonto Bambalas motema ya mama Liliane Mondeke na Suède. Eh, mokonzi ya bachauffeur ya poids lourd na Suède, parce que bato na Basuède babi garçon moko beau gar na yebi so. Dans le 30 juin, fête nanga eza déjà na maboko na ye. Donc déjà ndenge tosololaki, sans oublier mama Mado na Allemagne, mpo toka mpe kuna. Oyoki ata na oya boye, tosala na émission, ntongo obengi nga, nazwi su mama numéro ya moto mosusu. Donc Marcelina Louise Acoustique, mwasi ya taille kitoko na kati ya Belgique. Donc napesi bango bamboto, sans oublier mi, Miko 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 Muzi, babi Musi Miko Muzi, babi mobali ya mwindo, mandefu ebele, donc ya kosamba kuta eza te. Sans oublier flat ya biso, ya vie na biso, Jean Willi Yaba, babi flat oyo ya propre, ya kitoko, c'est-à-dire so ofandi na kati, osanti ke malili. Donc place oyo toyaka awa mpe totournaka awa, et puis bagérant, bato bazogérer, vie na biso, Redo Edgar, napesi bambote, secrétaire José, napesi mbote, collaborateur na ye Abega, napesi bango mbote. Mama abota ngai, mama Tete Thérèse sans climat, lili ya Afrique, napesi ye mbote. Sans oublier, so nabosani ye lisumu, mon chou, je te salue quoi. Donc mon chou, napesi ye mbote quoi. Voilà mon chou, bandeko, tozosilisa awa. Topesi mbote na kolo cadre oyo, hein, flat hotel, Jean Oliaba, eza ya kitoko, eza kitoko. Nazoyebisa bino, bamisusu so aye Kinshasa, akeluka baflat bakote moko boye. Ah, bandeko, boya epa vieux Jean Willy, bozala vraiment ya kosepela. Obosani Maze nini? Nzongo. Donc première fois nabenga. Maze, Maze Nzongo oyo ya baPauline Nzongo. Ouais, ye wana. Donc mère, merci. Osolo na nga ebele lobi na butu, nayebi ke no na kokobosana yo te. Makambo lobe na nga, Maze Nzongo, première fois nasolola na ye. Osolini? Tosololi ka ebele. Anda ondima te ka oswana la merveille, abi mpona ndimaka efo nabenga wana appel vidéo te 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 wana mpenza mare. Voilà. Asololi bien quoi. Donc napesi mpe mbote quoi. Voilà, basololaki na Maze, mama Maze Nzongo, bambote na yo esika ozali. Wili Sionga, ya Wili Sionga pe, hein? Frère, ya Wili Sionga pe, vieux ya Wili Sionga, Yvain Polga, hein? Yvain Polga esika ozali, Jano Ngando, Jano vacances yango oyo, na oloba ebele te. Jano vacances yango oyo. Zowenki Yambi, tozela yo, hein? Tozela yo. Nga déjà nabombi, déjà na réservé déjà hôtel esika okomela. Zowenki Yambi, Nzambe ya Strasbourg, Claude Lukeba Kweno, ah, vie na nga Claude Lukeba Kweno, bambote. Bao nabosani, boyebi, ha? Orappeler nga, esalaka nga mpe bien, to ekosala mpe bien. Vraiment, tokutani na numero ekoya nsima. Mbote na.